koluka ezali se na yo. Mabota manso matie motema epai na yo tata. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Kimia oyo tozali koluka ezali se na yo. Mabota manso matie motema epai na yo tata. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Biso tososoli yo, biso tondimeli yo, biso tokolanda yo. Tusamba ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu yeungwa dia mwanda velela bika wakalanga yetu tuka wao kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama Selo moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ntango tozali ntango ya pasi, Tata Nzambe alobelaka yango. Nkolo Yesu alobelaki yango. Tata Molimo Santu mpe alobelaki yango. Batata na biso yango bapesaki biso libondeli ya le 6 avril. Kinkengia mpadila mbangala. Nalobi yango na kikongo eh? Mbangala nkenge ya mpadila. Oyo bayebi kikongo balandi mpe bayoki yango, bayebi ntina. Soki tobondeli te ezali mpasi, mpo tokomi na ntango ya suka oyo ezali ke salela Nzambe na yo. Mokolo wana nde lobiko ekozala kati na yo. Na ntango oyo ezali ke Nzambe alobi akosala likambo na ye. Yango mabondeli tokotika te. Batata mpe baye kotikela biso likambo ya botongi ya Yelusalemi. Kotonga Yelusalemi ezali chance na biso. Bokoki kozala na ville me oyo etangami Yelusalemi ndenge Tata Nzambe alobaki na koko ya Abraham, alakisaki ye makambo mingi oyo ezali ke bokokota bowumbu po boyekola ngai Nzambe. Moïse ntango abimisaki bana ya Israël, libota oyo Nzambe atiaki elaka. Lelo oyo soki toza kolanda mibeko, Nzambe moto apesaki yango, akomaki yango na maboko ya ye moko. Lakisi ke tobosanaka mabondeli te, tobosanaka mibeko te, e bolingo, surtout misala. Biso moko nde tozotonga Yelusalemi. Tozali kotonga lingomba ya Tata Molimo Santu. Eza motungisi te. Tala na niveau tokomi nango, 100 ans ekoki. Tolobi nzela oyo akendaki makolo kosalama. Tolobaki aeroport fo esalama. Ntango minene minene mosusu etikali yango tokosala. Nsima nango nini ekolanda? Ah, baloba kaka bongo. Ah, makambo yango mpe ezomonana te. Ah, eza kowumela. Soki eza kowumela biso moko. Pamba te oyo toza nango na programme fo tosalela yango. Soki toke mbango mona mpe nyonso esili nango. Mais toyebaka ke likambo eza na nzela. Bazali programme monene bazali kopesa biso. Soki oyo wana so esili monde bakoya koluka yo, mokili bakoya koluka yo, bakoloba makambo toyokaka, makambo totangaka, makambo balobaki na biso, bakoko na biso balobaki, bamama balobaki, batata balobaki, bandeko mpe balobaki. Toye na biso. Biso nde RDC tokoyamba bango nyonso mpo likambo ekwelaki na RDC, likambo ekwelaki na Congo ezotala nde biso nyonso. Ah, nga naza nango kuna te te. Obotami awa, okoli awa, osaleli awa, ovandi awa, okochange mokili. Yango toyembaka nzembo, nazongelaka yango ntango nyonso. Ntina ezali mpo mwana Kongo ososola likambo ekwei na mokili, likambo ekwei na Afrique, likambo ekwei na Kongo. Jejeki oyeba kene kola botama awa, yo mpe oza na kati na likambo. Ah, nga nasambelaka nanga kuna te, ah, boye na boye, eh, eh. Oza na kati, oza ya kotangama. Sosola, oyeba ke bakoya kotala biso banani yango mokili mobimba. Yango tozoloba ntango nyonso, tolona mpe tobokola, tokolesa mokili mobimba. Jejeki. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo ye. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo, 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 likambo likweya na mokili. Likambo, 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 likambo likweya na Afrika. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo ye. Bato ya mayele basangana, bayekola yango. Bato ya bwanya basangana, basosola yango. Banganga Nzambe balingi basangana, basakola yango. Likambo linene likweya na mokili, lilingi lisakwama, liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo, likambo likweya na mokili. Afrika, baso bosepela. Likambo, likambo likweya na Kongo ye. Likambo, Afrika, baso bosepela. bosepela. Likambo linene likweya na mokili lilingi lisakwama liye likomama uta kala na mokanda mwa Nzambe. Nzambe akokita kovanda na bato na ye esika moko. Likambo, likambo likweya na mokili, likambo Afrika, baso bosepela. Likambo, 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 likambo likweya na Kongo ye Afrika, baso bosepela. Merci Jejeki. Eza likambo ya Tata Nzambe. Oyo ezali ke bato ya mayele bayekola yango. Bato na bwana bayebi yango. Banganga Nzambe bateya yango. Yo Congo, yo Afrique, sepela. Bazotinda biso balobi bien totosa bamvuala. Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangenda Kuntima. Batikili biso programme. Bato wana bakoya koluka likambo. Nzembo ezali clair. Yo mwana Congo, ozala nani, ozala nani, bazali koya, biso nyonso tokoyamba kambo ya esengo. Yango balobi na biso tolona mpe tobokola, tozanga eloko te, toyamba mokili, tokolesa bango, tokolalisa bango. Mpo na lelo tosuki wana, tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubika moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela.